Bonjour, bonsoir, bana maman, la famille, j'espère que toza bien, pe boza bien na mawana nzambe, pe na ngolu na nzambe. Bana maman, bolanda na boke bignon sur la baronne mama ya YouTube, mama ya Arieta Arieta, en tout cas la star, bana maman, bolanda na boke bignon sur la baronne, azo lobaka makambo ezo kite ezo mata pona Sarato la na mama kimpi. En tout cas bana mama tozo comprendre te ezali génie ni bazo sala ezali ya solo bazo sala bi eza nini parce que to mona ki wana kuna l'autre wana kuna zo kokumisa wana kuna et après kokumisa wana kuna le ba comme sous na guerre kuna donc bazo sala ka jebongo soki je ali pate bazo sala soki kukule lombe tozo comprendre te donc ba tia ba to anechi ba koma nechi bizengi na bango bato bando kolandaka bango na n'importe quoi bazo ko sala tozo comprendre te oyo pe aputu akomi ke ngana za mutu na komi na za na mbongo ngana voyage kana business class ngai boy en tout cas kozanga ezalaka buzoba donc soki ozwi okomi mapeka donc mutu nyonso okomi komoneka ke aza na se donc aza na eloko te bana mama nazotiela bino boyoka la baronne azopesa azoloba pe ye pe oye amoni donc mutu na mutu awa aza na point de vue na ye donc mutu ayate alobake o poni ni bosali bo o poni ya lobi bo o poni ya zoko chola bo o poni ya koteli mutu bango nyonso bazali ba artiste na biso pe bango nyonso batambola kana drapeau ya mboka na biso eza nango bongo soki mususu asali eloka malamu pourquoi pas ko betela ye maboko soki mususu pe asali mabe pe ko pesa pe conseil pe ko critiquer pe moko pe ezalaka bien mais ma finga nde ezalaka bien te parce que baza ba artiste na biso. Donc, il faut tout respecter bango pe et ko sala bien bana mama na zotiela bino la baronne bona na boke bignon so bino moko boko pesa ba point de vue na bino moko bo tshebe ba commentaire na bino poto yebi ke la Chine pe ba ono spatala ka la famille pe peuple congolais bazali bato mayele pe ba pesa pe ba point de vue na bango pe ba commentaire ya elamo ono sezali ya mabene ba commentaire en tout cas bo tchango te bozana tshela bino volume boyoka la baronne yo mona golwa na live asara golwa fana malonga fana ebi ko se respecter ana assurance à leader ebi ke ekite matabiki rouge ya na correction ba ebi de ke yo saro finga akala ki photo na papier ve a golwa nyo sa boko poster photo to telema la papier ve tina suka bon mona ki na concert aya ki potol ba ki o ya dida sarenet aya ki te pourquoi aya te Oyate pour Golonya senga kutana tana nzilenga papole kitoko. Mais bino bête que vous êtes ceux qui mutafingi lelo lobe ya kumisi bwaka lokwa banzinzi botelenga naka. Mama konga sali promotion na mois de novembre. Ngana mama kongo to sola te boyebit. To solo la te mais je crois boyebi ngana na zaka ngo net. Et puis ngana na ba mitema mabe wana ya basara na ba mama kongo na te po ba nyos ba batami ba mitema mabe à l'occasion de rien na ba tila rambatu po na ma réseaux sociaux ngala base na kana na ngoti. Pendant na salle ba mko so la la mka o tshaka na live kumisa je mambala reste na kumisa te na oloba o eza normal o eza tout droit po na posa pete to benga na to za ba camarade na to ana eloko so la teni to tuna na santé. Mais eza juste que eza musala biso to sa na réseaux sociaux to bi mambo ndenge kindaka. Et l'on connaît porter les plaintes et zawana. Et puis plainte à poto, ya muta kufite, muta yibite. Moi ça m'a grand coup tout bas journaliste et ya France en gros ça il a que émission tongo pour kazama mobile à sa chirurgie. Ba ça il va moni na poto en France moi ça m'a grand Brigitte. Bitala wana ba grimace na pe ba libolengi sango na bato Afrique nde ba bona bino malunga ngamo nde na be mama ko mafundinga la police mba combien mbala combien ka mo Karine à part mama Congo ba tumso na kota na combien de fanazu ba plainte ba convocation na se présentaka et si ba lianga et si ba ka Karine na lali na garde à vue po afinga ki mutu na YouTube apporter que plainte non mundela lingaka brève mundela za logique mundela mamba ba ki ya wana ba complexe to en Afrique mundela e bien oti so ki boye o alo ba mabe leader na biso ba ko zo ba interpréter mabe zani o réclamer ba droit d'état que congolaise amone lo mo ça ne va pas golo sa bongote golo déjà ti orozwana wapi
Sarah finga papa Hervé a finga Ferré. A combien qu'on commis ça Ferré? Yo mona Gaulois na live à Sarah. Gaulois. Fana malonga fana ebi ko se respecter ana assurance à leader. Ebi ke e quitter matabi ki rouge ya na correction. Ba ebi de ke yo Sarah finga. Akala ki photo na papa Hervé a Gaulois nyo sa boko poster photo to telemela papa Hervé tina suka. Bon mona ki na concert. Aouya qui potol ba ki oya dida Sarenet. Aya ki te pourquoi? Aouya te? Aouya te pour Gaulois nyo se nga kuta na tana ndile nga papole kitoko. Mais bino bête que vous êtes so ki muta fingi lelo lo ba ya kumisi bo aka lokwa banzinzi bo telenganaka. Mama konga sali promotion na mois de novembre. Ah ngana mama kongo to sola te boye bit. To solo la te mais je crois boye ngana na zana ngo net. Et puis ngana ba mitema mabe wana ya basara ba mama kongo wana te po ba nyos ba batami ba mitema mabe à l'occasion de rien na ba tila ka batu pona ma réseaux sociaux ngala base na ngana ngoti. Pendant na salle ba mko so la la mka o chaka na live okumisa je mambala reste na kumisa te na ba o eza normal o eza tout droit pona na posa peke to benga na to za ba camarade na to ane loko so la teni to tuna na santé. Mais eza juste que eza musala biso to ça na réseaux sociaux to bi mambo ndenge kindaka. Et loko ni yo porter les plaintes zawana. Et puis plainte à poto ya muta kufite muta yibike. Nabi moi ça Macron kutu ba journaliste ka ya France ngo ba ça ila kebe mission tongo po kwa kazama mobali asa chirurgie. Basali ba moni na poto na France ngo moi ça Macron Brigitte. Mitala wana ba grimace na pe ba libolengi sango na ba ta Afrique nde ba bona bino malunga ngamo nde na be mama ko mafundinga la police mba combien mbala combien nga mo Karine à part mama Congo ba tumso na kota na combattre combien de fanazu ba plainte ba convocation na se présentaka et si ba lianga et si ba ka Karine na lali na garde à vue po afinga ki mutu na YouTube a porter qui plainte non mundela lingaka brève mundela za logique mundela mamba ba ki ya wana ba complexe to en Afrique mundela e bien ôté so ki boye o alo ba mabe leader na biso ba ko zo ba interpréter mabe zani o réclamer ba droit n'état que congolaise à mon elo mo we ça ne va pas Gaulois ça bon té Gaulois déjà ti orozwana wapi Sarah finga papa Hervé a finga Ferré a combien ko komisa Ferré yo mona Gaulois na live à Sarah Gaulois fana malonga fana ebi ko se respecter ana assurance à leader ebi ke e quitter matabi ki rouge ya na correction ba ebi de ke yo Sarah finga akala ki photo na papa Hervé a Gaulois nyo sa boko poster photo to telemela papa Hervé tina suka bon mona ki na concert aouya ki potol ba ki oya dida Sarenet aya ki te pourquoi aouya te Oyate pour Gaulois nyo senga kuta na tana ndile nga papole kitoko. Mais bino bête que vous êtes so ki muta fingi lelo lo ba ya kumisi bo aka lokwa banzinzi bo telenganaka. Mama konga sali promotion na mois de novembre. Ah ngana mama kongo to sola te boye bit. To solo la te mais je crois boye ngana za na ngo net. Et puis ngana ba mitema mabe wana ya basara na ba mama kongo wana te